1 MPR Mbala boni bako benga yo se mec. Piano Obandana bana malamu Barobe lo kwa ba mamelo Okomi ba jupa mikuse Olobia makambwa gilelo. Est-ce que ça problème à choix? Au changer ba goût matin soir. Depuis toi ba yo changer déjà Babilonga wa combien de fois. Le lo Tiffany lobi Laetitia Kuna Naomi awa Vanessa Naluro makambwezo kendele Tioko bala kisa femo bimba papa Oto benga ka bébé Tomo na geli susute ah bon? Et tiga la ganga masulo Et lunga si koje na stati Oko manae Kasina ko manae Oko manae Mbala boni bako benga yo se meki Se meki Mbala boni bako benga yo se meki pen Se meki Soke sa ba trofe oya yo eleki ya Sozali kambo famito yebisa banoko bafandi sabiso Le bozala na musicien Lobi kuna na homme d'affaires Le lokombi na professeur Yo wana na politicien Shono to chango kakata Motune zali sa sitya Juste poto yeba visiona yo Bako bengo se meki mbala boni Moto binga ka bebe Tomo na geli susute Etika la kaka masulo Elungia siko jena stati Okoma na ye Mbala boni bako benga yo se meki Se meki Mbala boni bako benga yo se meki se Se meki Soge saba tofe oya yo eleki ya Se meki Mbala boni bako benga yo se meki tanti Se meki Hey Yuma, Santri Webige na beti tu repana ye Oye bisanga o Atana bali kongo mobimba etali yo Okanganga Okanganga Mbala boni bako benga yo se meki Se meki Mbala boni bako benga yo se meki se Se meki Soge saba trofe oya yo eleki ya Se meki Mbala boni bako benga yo se meki pe Se meki Check out my fitness platform at tv.workthat.com. You'll have access to longer videos, ad-free experiences, everything from hip-hop, soca, R&B, resistance bands, weights, and more. I'll see you on Work That TV.